Alo bana mboka abozo mona awa tana kati ya mons oyo baba ni tana kati ya mons balabala na ebite na bia balabala okumona oni balabalo tana kati ya mons loka boyibi kaka peuple congolais alali te place nyonso ayoki banguna ya peuple bato bazoteka mboka bazo longaka batika mboka na pasi kopie koya kosombaka bandako awa na poto donc biso pe peuple tolali te toyei koluka toyoki depute moko ya yawa nakanisi kala te tokolakisa bino nkombo ya balabala pe na ville ezali wana sur la rue de Mons ou l'avenue de Mons je sais pas na kati ya Mons loka boyoki yango donc sikoyo awa ezali epa ya depute moko aza pe mwana poto mais akenda akoma depute na Congo aza suppléant balabala na ye yango oyo ye nde mutu akoma kosiéger na parlement esika ya Mende po Mende aza ministre pe porte-parole ya gouvernement donc ye aremplasaka ye asiégeaka kuna oyo bakoma koyaa mpo basikaka biso bazwi bambongo baye basombi bamapango wala lupango bozomona baclotire oyo ya ye kala te tokolakisa bino kombo na ye na numero ya lupango ya ndako donc wala bozomona oyo eza lupango na ye bongo asombaka azalaka nzoka nde na consula ya ambassade ya Congo na Anvers ayibaka mbongo kuna yango yasomba ndako oyo toye koluka ye mais apparemment tomoni kimi ezali onde babombani tosone balingi kofungola te mais bana Congo fo botala nkombo ya famille yango oyo voilà famille ilungu bamfutu numero 148 avenue de Mons okay. Voilà.